Bonjour la famille, chemin de la gloire, chemin de la gloire, il y a Héritier Wata Gucci, le professeur de chant, le meilleur chanteur de la génération Nabango, a bimisi déjà album, et ça sur le marché, le 15 mars 2024, sur toutes les plateformes de téléchargement, beaucoup chemin de la gloire, naba Spotify, naba Deezer, na iTunes, na Amazon, place nyonso oyo boyebi ke bokoki ko consommer chemin de la gloire ya Héritier Watanabe. Eza déjà kuna bokende ko télécharger, bo streamer et puis boya ko pesa ba point de vue na bino sur banzembu. Na banzembu nyonso bimi jusque là na yoki trumisa tu mais oyo penda e atirenga mingi mutu na mutu azalaka na guna ye nga novelas ekotinga mingi surtout côté chorale oyo baza koyemba na introduction maloba nanu nakangi yango te. Eza na mutu moko aza kobeta deuxième voix kuna. Deuxième voix, c'est vraiment c'est du lourd. Chorale oyo baza kobanda nango na première minute wana, en tout cas eza nzembo. Bandeko na ngai, banzembo eza mingi, toza na mai mai na banzembo. Nzembo mosusu eza le baron, mosusu eza nini oyo Rombox la Queen Lina Simba banzembo wana nyonso nayoki nanu yango te nazo na télécharger nanu moko pour le moment oyo novelas oyo ekotinga vraiment surtout côté koyemba orchestration ya nzembo wana Héritier azwaki ta na ye ya koyemba ya kokompose ya kopresente biso makambo ya bien faso bayembeli nzembo wango. C'est comme si donc aux hommes on a que bah musicien bango nyoso Héritier Watanabe inclin bango nyoso bakota ki pena bayembi nzembo avec ami bakoti na kati ya nzembo bayembi chorale bayembi maloba bayembi boyoka bavuko oh de toute façon baza ko changer bavuko na ba 6 7 minutes kuna ya nzembo boko ba 4 5 minutes boko sent boko yoka ke ezana bato oyo ba preparaki nzembo bazwaki tan na bango ya koya koyemba bazwaki tan na bango vraiment ya kotala terrain ya kopreparere biso miziki oyo ekomema biso na ete oyo Héritier agangi gangi te azoyemba avec douceur avec maîtrise chorale na ye bayembi ba chanteur na ye nyonso en tout cas bravo bravo encore une fois bravo. Mes chers amis, ça qui n'a que ne musique entre parenthèses, tous en un an indéco n'a biso pe rebochulo. Abimisi nzembo choqué, le loka ka oyo le 15 mars 2024, ça nzembo déjà si le marché yango pe ezako tout à tout à makambu et comme déjà na 81 000 abonnés, vu sur inter sur YouTube 81 000 déjà na nombre ya batu na ya ba fano baza na chaîne ya rebochulo baza à peu près 132 000, mais cet homonyme, dans nombre à 132 000, a déjà na plus de 81 000 au bas consommé basa kotala. On espère que dans un mois, nzembo oyo koma na ba 1 million. Ndenge makamuza kotambola, journée moko sebeti 80, 10 jours vous allez déjà na ba 800 000. Donc dans moins de 1 an, nzembo ya rebuchulo et les ana risque ya kobeta million. Soto zongi kote ya Héritier Watanabe na ndenge bozomo na banzembo za kobima bokoti na chemin de la gloire pe eza na banzembo oyo er bozoki nzembo bozo comprendre te dimension nini oyo Héritier kotaki po abimisela biso banzembo. Héritier toyebi depuis ya bandaki carrière d'honneur na ye azaki na banzembo lokola ba BM tout en noir DDD banini lisusu banzembo wana nyonso en tout cas Héritier abimisaki premier album et puis premier album na ye pona koloba vérité et ça la succès et ça la succès. C'est pas parce que Héritier za mutu ya sika c'était mbiaka déjà na musique abanda déjà ko sala succès na niveau ya maison mère azalaki déjà soka abimisi nzembo comme le prince de la ville azalaki na banzembo confession intime azalaki na banzembo na comme kokima kimanga. Héritier déjà a fait son nom à Almon à la Kisa qui déjà batu ki azala ki grand. Banzembu na ye ba seri ba fali baza ko bimisa nzembu. Bokoyoka nzembu na ye moko ya maison mère ezala ki ko bundisa ba album ba fali popa.
depuis héritier bandi ko bimisa to monto yo ki mange mi démon banzembo za kuna bala kayote banini nini gombe na gombe banzembo za ebele kuna ba titre ko ki manga me banzembo na yebi déjà presque nyoso kuna pe bokoyoka banzembo bo sentir niveau ya préparation album façon héritier za koyemba banzembo façon azako préparer azako ko préparer banzembo na yendenge chorale za koyemba instrumentation organisation ba arrangement et azako pesa biso musique ozo sentir que c'est musique et sa musique mire et sa musique ya kibebete aza musique mire yango bino bobo sepela kana Richie Watanabe ba fan et tout ya wingé génération mobimba ya wingé ti ekene na BCBG ekene soki na maison mère place nyoso wingé ba ebi ki bazaba na wingé mwana na bino Richie Watanabe azana album encore ye ba album na ye iratakati c'était monsieur ayemba kanano bien azana ba texte ya bien ba arrangement kitoko enzembonga na sipela nango ti lelo pona ngamu na mtazana marque na ye côté clip eza désolé pona nga désolé ezalaki clip moko donc na bité song na moni na tali clip wana na sipela kanango makasi zaka net ba clip ona no tumeseni komona na kongote Richie mela biso clip wana donc Richie azad nanu na esprit ya créativité azan esprit ya komemela biso eloko ya sika eloko ya bien bato ba sipela kana ba rumba bato ba sipela kana ba musique douce place ya ngoyo place ya ngoyo place ya ngoyo souvenez-vous eux za polémique était zaka souvenez-vous bata oyo nini album ya Fali eza kobima ya Formule 07 Richie pe abimisa ki album na ye ya Miange mi demon boyebi resultat ba album ya Richie Watanabe e dominaki album ya Fali pupa bino moko boyebi ezali kamba kolobate album wana e dominaki makasi ba album ya Fali ti lelo bato balobelaka Miange mi demon Formule 07 ebunga ekoma na ngomba musique ya polémique mais côté héritier sans polémique banzembo wana ti ayeko bimisa album ya sika bato bazako consommer toujours banzembo wana ezako résonner na nos oreilles comme ba musique ya sika album ezanano ya mobeso mais bobo sanate album wana beti déjà plus que à peu près déjà ba 2 ans et qui déjà ba 2 à 3 ans yango tomoni lisusu toyoki tomoni lisusu héritier a décidé comme me la biso album e mususu oyo tozo benga chemin de la gloire alors bande ko nanga mutu na mutazana ndenge asepelaka na musique ngai na album na banzembo nyoso pour le moment na osepelana novelas et puis na mai mai na ebite soki bino boko sepelana nini bochela ngata ba commentaire soko ezana nzembo bo sepelana ngo makasi par rapport na mususu soit côté ba texte côté koyembela côté chorale, côté instrument, mutu na mutaza na ndenge akosepela na musique. Soki bozana eloko akobakisa tuka na pardon. Na video oyo na emission na sali bocha baba, bocha ba mwa commentaire wana ekosala bien, bocha ba makambu nyoso esala ka kino, batu ba communiquer ta na nini na boîte ya commentaire wana ekosala bien. Bande ko na ngai encore une fois. La musique n'est pas juste pour na ko beta ka po batu ba yoka. Musique ne bazako bimisa. Il faut essa la impact na communauté, essa la impact batu ba yamba ngon esprit ya bien. Façon batu bazako ba yamba ka musique ya Richie Watanabe. E loko na kosenga na bino batu yamba ka musique ya wat Richie. Bo yamba ye kaka na ba Facebook na ba YouTube te. Bo kende ko yamba ye na ba Spotify. Bo kende ko yamba ye na ba Amazon bokende ko yamba na ba iTunes bokende ko somba ye banze musoke za 17 moins de 20 chansons ba mbongo toza ko zwa pono kende ko mela ba bière ba cigarette mbongo na za deja mbongo ko télécharger album o télécharger kaka mbala moko o silisilo makambo komi koyoka banzembu na téléphone botika makambo ko zwa ka biloko ya gratuit bokende ko télécharger banzembu oya azan alingine azana mutu ka par exemple akumba kata atu moment bato azana ba poto par exemple so bozana na chance ya ko streamer machinement ozana mbongo nao deja ozalaka nani na premium na Spotify ou bien na iTunes ufuta ka normal machinement oza abonné okubanda koyoka nzemu so otie $10 na yo kubanda koyoka e pendant tout temps sans ko
ça vous a la interrompu na ba commande na ba bakambo belé belé donc erozako au footi anini na yo abonnement na yo na na Spotify banzembo eritie ozako yo kayango ozako sali sa payer apesi biso bilingi apesi biso esengo erozana mwasi tsana kopé na yo bufani place moko boyi bozo sepela bozo ka ba musique héritier bozo lo bana sepela kana novelas na sepela na so kinini chemin de la gloire na sepela na boy mak wana nyoso eza parce que azuita na ye ya okota na studio po apesa biso musique o bozo sepela nango eloko boko zongisela héritier watanabe eza kaka une chose ko télécharger banzembo wana ko kende ko streamer yango ko somba yango e ko sala bien parce que aza musicien aza ko miser ba mbongo ebele na studio aza ko bimisa pe ba clip ya qualité ya bien depuis to yebi héritier soki atie nzembo nzembo na enyoso ezalaka bien soki atie nzembo boke ne depuis na ba carrière d'honneur na ye boke na miange mi demo lelo na album o ninge to zomona ninge to yambi yango lelo yo chemin de la gloire je vous en sire banzembo na ye déjà eza na qualité moko ya bien qualité exceptionnelle alors obino ba tubolinga ka musique boza ba ba melomane ya la bonne musique place ya kokende ko soutenir artiste na bino yangoyo ba place yango kaka wapi na ba téléchargement bola ki sa héritier ke aza musicien ya valeur bo valoriser ye na communauté na biso bo pesa ye ba chance ya kokende ko télécharger ba nzembu bo streamer ye afin ye pe azala na courage ko memela biso lisusu qualité exceptionnelle ba album ye kolanda akiko ya pe na nini na single but juste pour na ko remercier bino eloko naza kusenga na bino ko une fois ba fan nyoso ya mizi ya bonne musique bana wenge bana quartier latin ba goloa na ba wario so ba spirit bino tout sans exception o yaza na posa ko soutenir artiste kende ko streamer kende ko télécharger banzembo ya miange mi demo banzembo ya carrière d'honneur na album aussi surtout chemin de la gloire oyo et outi kobima kala mingi te ezana no mobesu ezana posa ya ko partager ya ko yamba yango alors bokende ko yamba album wana na ba plateforme nyoso ya téléchargement ezala Spotify ezala iTunes ezala Amazon ezala na Deezer bokende kuna bola kisa artiste ke bo sepeli na album bo yambi album na maboko mibale ngamu tuna bino Gilmas Chronique Dinette. O na lobakiti na zolo bakaka.